13 ans vivant avec VIH na mwasi aza kovivre, mwasi aza komela VIH. E nga nayaki, nakutani na ye na nzela voyage nde nakendaki Luanda. Nake, nakutani na ye, tokutani mpe toboti na mwana. Tokwei biso mbale na situation wana nde docteur ayebisi nga: "Ah, bino boprotege mwana te." Oh, nini surtout wana o te, madame, bino boza séropositive. Eh, papa, biso eh, madame abimisi barésultat, Nzambe naka. C'est là que j'apprends ye azoputana na liwa wana, aolela, zemi ebota te. Or que bainfirmier bando okima kosimba ye wana parce que baapprendre yango, bazali préparé te, bango babanga kosimba makila, tout ça là. Nde docteur wana alobi, après basali baexamen, balande balande, bayebisanga babino: "L'enfant n'est pas contaminé, eh, mais vous..." Tant apprendre que mama ke aza na sida, aboti mwana, boza ndako moko, couple déjà, mwana aza na kati, yo mpo miyebi ke oza na sida ngo, papa. Sikoyo papa, après avoir koapprendre, comme je disais, que boza na sida, yo na mama boboti, boza ndako moko, osi boboti, okomaki, parce que akomaki déjà mwasi na, okomaki ocontinue na kobima na ye to okataki to omonaki ke bon, nasi nazwi nanga mpe maladi, to continue kaka? Non, mais oui, oui, déjà aussi oyebi déjà que tu vis dans ça, tu vis seulement. Ah, okay. Continue na kovivre osali vie oyo eza temps mokuse fort. Nga ntina otémoigne boye, nga nde mona otémoigne, mais moto oyo nakutanaki nde na likambo wana akoti mabele. Il y a toujours un jour que nous partons. Alvin, lelo oyo akoti mabele, akoti trop jeune na bomwana nyonso. Dans la vie, vie oyo eza babilo mosusu basakanaka nango te, basakanaka nango te. Bato oyo bazalaka prêt ya pour n'importe quel prix, aobimaka na mobali sans à se prendre, azwa baprécaution bien, sans abanga ata Nzambe, tu mets ta vie en danger. Tokoma tovandi, tovanda biso bale, toadore, toadore mo boobeta lisolo. Sikoyo bando osala kaka mawa. Lere avanda so atali mwana, alobi: "Ah, le jour oyo tozala te, mwana otikala na nani?" Omwa mai miso ekiti. Ah, c'est triste, Alvin, eza lisolo ya pasi makasi. Mais oyebi, mwasi nyonso to ase victimisaka na ye kaka: "Ah, azosala nga boye, asa boye." C'était l'expression de la douleur. Je voyais ma vie défiler devant moi, mais comme un homme, moyen oteka valeur ya mwasi no eza te, moyen osambwisa oyo boleka eza te mpona yo moko osambwa. Je garde ça, nakokufa nango kaka. Même la parole ebanda ozonga chaque fois. Omoni, yo nde olobaka moi so, peut-être bodiscute na ye, azopousse baraison, azosupplie mutu moko, eh, boye incompréhension le tovanda nga abi: "Ah, mutu wana kaka ozoloba so, nabeteli mpe na version ya lisolo toswana, est ce que okoloba?" Omo avandi kaka ni azotala kaka. J'allais faire quoi? Ovandi kaka nye. Oyebi, ezala badébat mosusu na ndako, na couple, mobali oza na raison, mais na société na biso, la femme, c'est l'être faible, bakoappuye ye kaka. Oloba nini? Ovandi kaka, ozotala kaka, okufi nango na motema. C'était le côté que Dieu m'avait donné à fort ya kobomba, voire même je n'ai même pas parlé même à un pasteur. Nakenda ta pa pasteur mona alela ta prière te obe nasala te. Je mourrai avec, nakufa nango. Même lorsque naotémoigne boye, famille na nga nde naotémoigne boye, famille na nga baosutuka, baokamwa. Ma mama, les jours navandisi ye, naoloba ni abandi olela, azangi aocomprendre nga te. Ti oyaka wana, so okoti na bacommentaire ya bato bayebi biso mingi, balobaka kaka: "Ah, maintenant on comprend la vraie version ya douleur ya bala ya mwa mobali oyo." J'ai un voisin à moi, papa Charles, so azolanda nga, akota même na direct mona, aloba abi: "Ah, na mokili so oyebi mutu te, bokotraite mutu ndenge nyonso. Maintenant je comprends la souffrance de cet homme." Aya moto oyo ovandi, oyebiki navandaki na nga na famille, naki oluka vie esko awa lo nazonga mobimba na okufa. Sikoyo qu'est ce que je ferai? Mais bao bazolobaloba abandaki komoni yokola mwasi, bayebi te. Bayoki parti likambo, bayebi likambo oyo ebandaki ndenge. Même c'est ça la vie. La vie, si tu ne connais pas le fond du problème ya moninga, kozala pressé ya oloba te. Eza motu mosusu ozomona baagissement, papa, eza na vie oyo baréalité ya vie, bacondition ya vie ekokomisa colérique. Bato mosusu bakutana na badéception ya vie, azalaka chrétien mpe akomi soûlard. Choc ya makambo ya vie ekochange comportement na minute. Je te dis, baréalité ya vie, okutani mpena obi eloko oyo na ondima. Bato ebele bakoma bapayenka, batali mpena eloko ya boye na ondima Nzambe susu. Moto mosusu mpe akuta mpe na problème mosusu mpe alobi: "Ah, eloko ya boye nayambi na nga Nzambe." Oyebi, mwasi nyonso to ase victimizaka na ye kaka: ah, azosala nga boye, asala boye. Ok, moi, la colère, le souci, le larme, c'était pas bakanda ya ovandi, non, c'était elo moko koloba boye, bodiscute, bolobi elo mokanda ma miso ebimi, otali nde ozokufa quoi. Moi, je vu la mort comme ça, ozomona nde ozokufa. Donc ce n'est pas kaka rancune ou bien problème entre ngai na ye. J'avais perdu la joie na vie parce que je savais que naokende naza na esengo te même ya vie. Des fois nazali, naza na poto, mais nga nazali oke poto, nazongi na une semaine, oyoka na esengo ya poto te, oyoka na esengo ya loo. J'avais perdu la joie jusqu'à ce que j'ai eu la décision de chercher Dieu et la pardonner. Nde l'heure na pardonner ye, na bandi oluka koremettre joie. Nde omonaki tokoma voyager na ye, tozosala partout, parce que c'était pas facile ya kopardonner moto oyo na kanda na ye, oyebi ke liwa eyelinga na vie. Alors les gens ne voyaient pas, bato bamona biso, bamoni kaka bodiscute. Moyen na miso ya bato naloba eza te. Otali image no, otali personnalité no, ah, oyebani, naloba nini? Bato bamonaka boswa nini, eh, toswani, alobi na nga mabe, alobi na nga bo. Ok, bayeba te le fond c'est quoi. Bayebi source. Bayeba source te, bayeba te ke oyo nga na oréagir eza douleur ya omona: ah, cette fille m'a tué, ah, cette femme m'a. Donc c'était ça. Alongolaki nga kimia, alongolaki nga esengo na vie, souffrance, mai ya miso, je pleurais. Nga azalaki so na ye, naota famille, naota mama na nga. Des fois mama onomona nga, mai ya miso ezokita, nalobela oyo te, parce que nga na famille na nga naza neti, naza neti likonzi ya famille. Ma maman n'a que moi. Vous voyez? Okay. Na famille na nga, naa neti likonzi, baotalela yo, bazozela ata mwa lisungi moko osungaka bango. Et là il faut informer bango sikoyo ke bomoni nga boye nde nasungaka bino, nde nayeda bino, akenda poto, natindi yo, nalesi mama na nga, nazali liputa. Là je vais mourir. Tala niveau douleur wana ndo tindango moni nasali na banzembo nalaki tout ça là. Les gens ne savaient pas. Omona période moko so omoni okota internet, omoni bato bakomanga: ah, poni frère oyo ayembaka banzembo, azolela banzembo ya mawa mawa. Bato bando komelanga bongo, me bayeba te ke Malgré kozala na makolo ya Marie Misambo, obandaki koyembela Nzambe, ke obandaki kotambola na molimo ya ekobo kua, parce que okeyekeke pa koluka vimba moko esali yo mwana ya Nzambe, oyembela Nzambe, mbala moko na mwasi, omoni teke ezali salaire ya péché non? Na célébrité ya kozala star, boyemba na basœur Marie, bocartonné Mystère de Voile 1, 2, donc bozo tambola partout na sœur. Alors vous savez, na monde ya célébrité wana, eza bafille bayaka et tu vis la vie normale. Mais tokoma, tovandi, tovanda biso bale, toadore, toadore mo bobeta lisolo. Sikoyo bando osala kaka mawa. L'heure avanda so, atali mwana, alobi: ah, les jours oyo tozala te, mwana otikala na nani? Omwa mai miso ekiti. Ah, c'est triste, Alvin, eza lisolo ya pasi makasi. Mais 13 ans vivant avec VIH na mwasi aza kovivre, mwasi aza komela VIH. E nga nayaki, nakutani na ye na nzela ya voyage, nde nakendaki Lwanda, nake nakutani na ye, tokutani mpe toboti na mwana, tokwei biso mbale na situation wana. Nde docteur ayebisi nga: oh, bino boprotege mwana te. Oh, nini surtout wana o te, madame, bino boza séropositive. Eh, papa, biso eh, madame abimisi barésultat, Nzambe nanga. C'est là que j'apprends ye azoputana na liwa wana, aolela, zemi ebota te. Or que bainfirmier bando okima kosimba ye wana parce que baapprendre yango, bazali préparé te, bango babanga kosimba makila, tout ça là. Nde docteur na babi, après basali baexamen, balande balande, bayebisanga babino: l'enfant n'est pas contaminé, eh, mais vous Tant apprendre que mama ke aza na sida, aboti mwana, boza ndako moko, couple déjà, mwana aza na kati, yo mpo miyebi ke oza na sida ngo, papa. Sikoyo papa, après avoir koapprendre, comme je disais, que boza na sida, yo na mama boboti, boza ndako moko, osi boboti, okomaki, parce que akomaki déjà mwasi na, okomaki kocontinue na kobima na ye to okataki to omonaki ke bon, nasi nazwi nanga mpe maladi, to continue kaka? Non, mais oui, oui, déjà aussi oyebi déjà que tu vis dans ça, tu vis seulement. Ah, okay. Continue na kovivre osali vie oyo eza temps mokuse fort. Nga ntina otémoigne boye, nga nde mona otémoigne, mais moto oyo nakutanaki nde na likambo wana akoti mabele. Il y a toujours un jour que nous partons, Alvin. Lelo oyo akoti mabele, akoti trop jeune na bomwana nyonso. Dans la vie, vie oyo eza babilo mosusu basakanaka nango te, basakanaka nango te. Bato oyo bazalaka prêt ya pour n'importe quel prix, aobimaka na mobali sans à se prendre, azwa baprécaution bien sans abanga ata Nzambe. Tu mets ta vie en danger lorsque tu parles aux gens. Omoni, na témoigner bo même famille ya madame Yolanda, lorsque tu dis aux gens que naleki na zéro positif ou bien naleki na échappé na VIH, Nzambe asauve nga nango, et tu montres aux gens que madame nanga kota koti mabele, c'est la preuve la plus palpable. Et moi, je pleurais: Seigneur, po otiki ngai? Po il fallait que tata nga nakende, ya ye atikala. L'église, c'est un endroit où il faut pas blaguer. Donc c'est un endroit où tu pars chercher Dieu, luka Nzambe, sinon te otombe na baconséquence. À cause ya sentiment ya moke, obebisi vie, non? Sentiment moke, obebisi vie. Yaya, liwa ezali. Nga amona liwa lorsque baannonce nga, namoni da pierre tombale, namoni da bamatanga, voire même cérémonie. Oh, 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 vie silite. Je chantais même la chanson Mon départ. Soki oti na YouTube, omona Mon départ, ezali nzembo akolaka. Nalaka bato stratégiquement, nalobi nayebaki déjà ke mokona ozala te. Bato baloba: ah, yango ndayembaka Mon départ. Donc c'est comme ça. Ata le nayembi nzembo ya Sœur Marie ya matanga, le naolela Sœur Marie, namilelanga mpe. Ah bon? Naolela de matanga. Donc après mama ayoki nga nazoya. E e e, ya sika eye, mwana Kongo bien Siamax eyeli biso solution mpo na bokasi ya bopapa. Ozosouffrir na hémorroïde, constipation, éjaculation précoce, insuffisance ou impuissance sexuelle? Bien Siamax, c'est la solution à tous vos problèmes. Un produit traitant mais non stimulant, renforcement de la puissance pour maman sepela. Un produit 100% naturel, conçu à la base des plantes en provenance de l'Indonésie. Pour tout commande en ligne, appelez-nous au 085 28 65 146. Bien Siamax, la solution à tous nos problèmes. Alors, passez vos commandes.